Pardon, bolimbisa ngai, nakataki parce que makelele ezali makasi, comme naza na tram e naza na bus. Voilà la Chine, niveau ya Karine Mokonzi eza niveau moko ya bastar kaka, eza baniveau ya bato ya se te. Donc la Chine, tosala promotion vraiment, e promotion wana emata, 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 emata. So tokomi na 1 million de acoustique. La Chine, makambo na oloba, 1000 € eza en jeu, 1000 € na kabelo eza en jeu. Nazokosa te, nazosala bablague te, nazoprésente te, naoloba makambo ya solo. Donc voilà la Chine. E moi eza na Nantes ya kosakana te, moi moko ya kosakana te. La Chine, makambo eza ya koyinda. Moi, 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 moi. Eh, dis donc, franchement eza ya koyinda. Bon, acoustique eza na ekobeta na baterrain, ekobeta na baterrain parce que eza eyoma, eyoma. Ah, anake lisusu wapi? Ya ya ya, eza quel? Oh là là, voilà la Chine. Ayebi te, tozokimi en rond, en rond point. Batravaux eza demi détour, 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 détour. Nayebi te quelle ligne nazwi. Bon, la Chine, natiki bino heure moko kaka na soir. Bisous, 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 bisous.